Mbote mbote na balandi nyonso bozolanda biso émission oyo topesi bino mbote. Bonjour place bozwami, bonsoir, ça dépend la pays nini bozali. Mais lelo toye mpona kolobela émission oyo ya elubu ya bapapa. Sœur na biso Stevin ako expliquer biso pourquoi azo appuyer elubu ya bapapa. Donc, te retourner vers Sœur Nabiso Stevin pour nous tourner mutuna oyo. Pourquoi elubu ya papa? Parce que terme wana eza monene et puis bato nyonso bazo comprendre terme wana te. Bonjour Sœur Stevin. Bonjour Sœur Jocelyne. Ben lelo toye en fait pour nous poser question ou expliquer biso un peu pour na nini oponi terme elubu ya papa. Et puis, but ya émission wana elobeli nini, olingi olobela nini. Pourquoi pour appuyer toujours elubu ya papa? Pour la nini olobeli peut-être que ba maman tala ndenge balambaka po. Donc, olingi olobela biso nini na kati wana. Merci d'abord. On remercie au Sœur Jocelyne pour la question na yo. Mais avant tout, nalingaki na remercier d'abord bato o nyoso tout bazo soutenir biso o bazalara toujours wana yebi minini Sœur Jocelyne lelo. Mutu nyonso akomi na possibilité na capacité ya kosomba téléphone na ye a filmer ba idée nyonso tout mais so aussi bato mibale misato oyo bazo soutenir oyo bazolanda yo il faut ko remercier bango vraiment to remercier bino topesi bino vraiment bambote ebele. Merci beaucoup. Génération tête baissée ya pro shop elubu ya ba mama ya ba papa topesi bino vraiment bambote ebele. Voilà Sœur Jocelyne na ko répondre na question na yo question moko kitoko tuni. Pourquoi elubu ya ba papa? Na pona ke elubu ya ba papa parce que lelo surtout biso ba jeune marié toza un peu na ba difficulté na ba couple na biso comment elubu ya ba papa elingi koloba ko servir elubu hein. Donc mo wana elubu elingi kolakisa ezaneti nini ko servir mobali na yo ko servir elubu donc ko saila mobali na yo plan oui elubu ezaka te pona ba papa mais pe ba maman pe baza pe elubu ya ba maman ezalaka pe comment ba ko servir mobali pa ko servir mwasi na ye mais nga na beti sete mingi pona ba papa parce que tozo mona on a constant na ngai na sali surtout biso ba jeune marié toza un peu na moi ba difficulté mingi ya ko servir mibali na biso comme esengeli oui c'est ça. On a été émission na benga rango elubu ya ba papa pour na ko partager moi ba idée muke o nazana yango. Mais Sœur Stevin, lelo yoza awa en Europe. Ben lelo émission na biso le canal lingala donc to lobeli vraiment ba lingalophone. Yango nazo appuyer quand même ba o bazana kin actuellement ba kozala na Mbandaka, Goma et tout so ba olanda émission oyo. Donc ba kokolo ba pe non biso toza na Afrique, to yebi na biso kolamba ba elubu wana nyonso to yebi nango parce que to lia rango tous les jours, presque tous les jours. Donc est-ce que elubu na yo zo lobela wana o appuyer kaka sur ba jeune femme o bazali en Europe ou appuyer au bazali na Afrique. Merci Sœur Jocelyne pona mutuna mais elubu ya ba papa ezaka te pona ba jeune o bazana Europe même pe ba o bazana Afrique oyebi kolamba na ko servir eza biloko mibale différent okoki kolamba mais oyebi ko servir te uboko oyebi ko servir mais oyebi kolamba te donc okokolo bake na lamba mais façon nino tela kambaki na mesa parce que mibali mingi bazo réclamer hein bazo loba vraiment nandako nazolia bien te mwasi nanga azo kipenga bien te et tout mais soko tuni mwasa bi menga na lambaka mais est-ce que ba mibalo bazo réclamer parce que yo biko sali constant comme d'habitude donc aujourd'hui mibalo bazo réclamer que to lié peut-être donc au sali constat que est-ce constat na wana eza mibalo bazana Afrique ou bien eza mibalo bazana poto pe ba réclamera mingi. Vous savez, na kata génération tête baissée d'abord, comme il y a pro shop ou elubu ya ba papa to lobaki to pesa kaka o ya solo. Donc avant to pesa to vérifier to yoki to bengi kaka pona ba o bazan Europe te. O bazan Europe est encore pire. Na o pe bazan Afrique. O ya Afrique kuta kolo baba moyen ezate na ba bol te ou bien na mesa te na zalaka to liaka na mbai nanga na table ya salon to na salle à manger te ba ko pesa ba raison ebele. O be ba kolo ba po elubu ya ba
papa mama bakula wana olakisaka et tout biso mpe toza nango te mais biso toza en Europe toza quand même na capacité na possibilité ya kozwa yango mais toyebi ndenge ya kosalela yango te ou bien toyebi mais tolingi c'est ça moi télévision moi maquillage téléphone c'est ça papa donc soka ye na ndako va te servir mobali kuta sala fufu ye moko mobali alambaka cuisine koma ya mobali mwasi téléphone et tout azala toujours moi occupé na ba master et tout c'est pour ça le bout ya ba papa ye pona ko juger te mais pona ko lakisa ke soki ba o msu basalaka biso pe tokoki kosala c'est ça. Est-ce qu'on a kawana conseil nini yo ye nango lingi vraiment opesa bango mo clé olingo lobela bango mo clé na olobela na bande ko nyoso bolandaka biso ne lubu ya ba papa na biso moko pe to na plateau ke to tango bali obengami déjà femme obengami maman obengami mwasi ya motu yeba kozwa soin ya mobali na yo. Pourquoi nazo senga basi bazwa soin Sœur Jocelyne parce que biso basi normalement ce qui totali bien basi toza makasi mingi koleka mibali na ba situation ebele yango nzambe asalaki biso poto aider bango mobali alingaka mwasi mbala moko mais biso basi bolingo yaka malembe oza ko si imaginer mobali alingi mwasi na ye abali asali nyoso tu afandisi na ndako abundi misala parfois ya paso to kenda osala na babutu et tout akangisi mbongo abala mwasi po mwasi wana tindaki asala fufu mwasi wana bwaka donc eluba ba papa to na ba makambo ebele ya koloba mais tozo kende malembe conseil nga vraiment na kopesa na bandeko basi toyeba ko pesa lisomi limemia comme le boa papa baka lo bana lingala kilo pona mibali na biso mutu muso alibanda ko ya ko pesa mbali no valeur te kaka yo moko olio bando lula kamo komo lula mbala Sœur Jocelyne komo lula mbala la tarabia yo poko kola tsamba no bien mbala za santé kitoko yo poko kokomisa mbali na yo santé kitoko donc onyo so mninga salaka yo poko kiko sala donc mona nga na oyebisa na bandeko basi totika parce que ba divorce toujours divorcer tout le temps tozo koka mibali soko landi non ça ne va pas moi so wana to boya biso ba mama to boya totika occasion na te pa ya mibali bako moloba na boya ki moi sinanga parce que adambaka te mususu kuto moi sinanga boaka ba sous-vêtements na ye na lave-vaisselle na lave-vaisselle te na lave-linge na lave-vaisselle moi si ça ne luba papa to yamba papa musu ba témoigner si akofu Sœur Jocelyne makambo eze belé soki tobeti lubo ya papa parce que toyoki ba témoignage excusez-moi parce que lave-vaisselle na invitation to ekoko sukola pe ba sous-vêtements akuti mobala akuti yango na kati donc vraiment comme boyoki vraiment bandeko to ça l'attention parce que ba makambo yango motezo pesa ba occasion ke to tika no ko funda kaka au diable au lien ya famille au bandoki ko na biso alokaka ngai mama non ba lien ya famille te babaka celui qui est en Christ il y a plus de condamnation en celui qui est en Christ donc biso moko tozwana no makambo en main de choses en main Sœur Stevie nanga pena tuna parce que olobi beti c'était côté ba jeune fille so peut changer un peu côté et là pena ba jeune garçon misusu asala na été mais quand jeune fille mutabima na tongo aki asali ayena revenir a outi pe aza fatigué donc jeune fille on a pas outi ko sala lembi toute la journée il faut les caper na cuisine pour na servir papa parce qu'il faut tia papa quand na place na papa on a vanda qui a fandi toute la journée à tali pe théâtre à tali pe film na ya type ma kolikola à table. Sœur Jocelyne, merci pour la question. Mais sur Rolandi, première partie émission Nabiso, nalobaki nazolobela ba papa avec paix à mounena. Rolanda qui émission nalobaki to lobela ba papa. Il y a des hommes avec H ya mounena. Ils s'appellent namibali muso ba H ya muke. Tozo lobela ba papa parce que mobali o abengami mobali responsable.
basituation bi aza maladi be mosala ezangi kaka boye kofanda na ndako vraiment ezalaka te mo sikoyo jeune fille oyo mpe aza na ye courage akenda mwa koluka na ye abetaka mpe mwa kayu na ye abimaka mais atrombe mpe na mobali oyo olobi neti ya ashe ya mokie situation esika kosala ma sœur oyebisi wana na koto wana na kopesa na koconseiller omoni nzambe asangisaka normalement nzambe akokosangisa te biloko mibalo eza ndenge moko yango moni nzambe asala moyindo mundele mokuse molai munene moke mwasi oza makasi mobali aza makasi te donc c'est quand nzambe ayebaki pourquoi ti oyo na nzela ya mobali wana aza makasi te po soutenir ye donc soki ozwi mobali wana ya boye osala koza na courage nzambe ayebaki ke un jour frère wana akokutana na mwasi moko bongo soki na ka ya mobali wana akutani mpe na mwasi moko aza lokola ye ozomona catastrophe nini esalema na kati esengelaki kaka ndeko mobali wana akutana na ndeko mwasi aza makasi mpo asoutenir ye donc so na comprendre vraiment conseil oyo olingi kopesaki tozala mpe na motema ya bomama ya kosupporte mpe lisusu ya kozala motema monene motema makasi parce que biso basi nzambe apesi biso possibilité ya kosupporte ya kokende au-delà ya tout donc merci vraiment pour na conseil opesi biso na poko lelo de rien vraiment nzambe abakisa lisusu apambola yo lisusu et puis na ngai mpe nayebisa bino lisusu bandeko oyo bozolanda biso place bozali bolanda yaya shop parce que ndenge nalati boye eza kaka yaya shop donc bobosana te kuna nde basecret okopesa biso susu adresse sœur Stevie yaya pro shop eza na Kinshasa na commune ya Lemba na terminus na Lemba super na rond-point wana direction soko okende kote ya Kianza yaya pro shop aza na mpona biso nyonso tu ezala meme bamama oyo balingi basala elubu basani mabakula ezali kuna oyo balingi basoigne mpona bango na baproduit bio eza na kati ya yaya pro shop nangi mpe napeta mwa sete parce que lobi baproduit ya bio parce que mikolo na kine ekomi vraiment produit misusu ezotela biso bangwanju donc il faut beta sete place wana ese baproduit wana ezouta wapi baproduit ya yaya pro shop ezouta na Europe donc ezouta na Belgique donc na conseiller bino bokende na yaya pro bomona bate nanga yaya pro donc bobosana te merci nzamba pambola bino place bozali nzamba pambola bino ebele merci beaucoup à très bientôt au revoir ciao ciao ciao